Bonjour à tous, merci à vous de nous faire confiance à travers l'une de vos émissions qui n'est rien d'autre que Sensation Plus, comme vous le savez bien. À travers cette émission, nous donnons l'opportunité à tous les artistes évoluant à l'intérieur tout comme à l'extérieur du pays de pouvoir s'exprimer. Aujourd'hui, on a un grand plaisir de recevoir l'un des grands chanteurs de notre pays. Il s'agit bien de Rio de Janeiro, l'artiste au sein du groupe Wenge BCBG cher Jimem Pena Salvatore de la Patria, qu'on aura le temps d'échanger avec lui d'un moment à l'autre. Mais avant tout, on prend d'abord ceci et moi, je vous reviens juste après. Merci beaucoup la régie pour cet élément. Sans plus tarder, je vais pouvoir recevoir mon invité Rio de Janeiro, à qui je dis déjà euh, de Janeiro, bonjour. Bonjour, bonjour. Alors, bonne santé. Ouais, santé, ça va, ça va vraiment en Nzambe. Alors, c'est un grand plaisir d'abord ya Lelo, Rio de Janeiro, boni mouvement. Tomoni d'après après beaucoup du temps après sortir sortir à Mokulu, moi makambo loba mebele. Alors, orchestre Wenge BCBG eza ko se comporter ndenge nini? Ok, ça va, ça va donc euh, nayebi te soki ozoloba après anniversaire avant anniversaire ya papa chéri sorti asalaki epai ya confrère na biso ah, d'accord okay. Papi Mboma oyo ecrée bapolémique ebele. Yango moni papa chéri alingaka kosetere parce que nyonso alobaka kaka ekoma aloba boye boye, aloba boye boye mabe, aloba boye boye mabe. Je crois que wana ça fait partie ya baraison. Alingaka kozala toujours réservé, toujours apemi na ndako, ne rien dire, parce que tala nanu sorti ka ndenge toloba, asali sorti moko ecréé ba bapolémique. Bapolémique ebele ebele ebele, voilà. Alors Rio de Janeiro, lelo tolobaka chaque fois ke oza monument, ozwi toujours to ebele pembeni na papa chéri, obougeaka te. D'abord, secret wana ya fidélité epai ya papa chéri eza nini? Non, fidélité eza kaka oyeba eloko oyo olingi. Et puis le patron, il est gentil avec nous. Aza bien na biso, biso mpe na tour na biso tozongisa sincère. Voilà, donc voilà. Ok, mais Rio de Janeiro, nathan tosali na Wenge BC, maintenant ça fera combien de temps? Parce que bato bazomona yo, bato basepelaka na yo, peut-être patience no bato batya yango mosusu ka te na bato to dire lelo okokisi mbula combien pembeni na papa chéri? J'ai fait plus de 20 ans. Plus de 20 ans? Oh. Ah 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 ah, de Janeiro. Une année avant concert ya Zénith. Ok. Voilà. Mais bato mosusu baolongwa après 10 ans, après 9 ans, 8 ans, mais 20 ans pembeni na papa chéri. Plus de 20 ans. Plus de 20 ans. Est-ce que c'est facile na moi ya lelo ya kovanda na ta moko bongo? Eza mpo papa chéri afutaka, asalaka bino makambo tout bien, to eza kaka mpe éducation yo ozwi mpe à partir ya ndako? Parce que pas donné à tout le monde. Tomoni bato mosusu mpe na bango BCBG wana, ntango moke basali et puis balongwe. Non, eza problème ya éducation, hein, éducation, parce que makambo ozoloba ya kofuta, personne n'a été satisfait. Ata oza président de la République, babesoin ezalaka kaka. Président de la République okoti, oza président de la République, tokomona oza na besoin osisa guerre, tokomona oza na besoin obongisa place moko boye. Donc omona osisi mandat na yo, olingi opostule lisusu, parce que t'as toujours besoin, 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 esilaka. Esilaka te. Donc en bref, ka moi nakoloba kaka eza kaka question ya éducation. Question éducation. Rio de Janeiro, dernier voyage na ozalaki voyage États-Unis. D'abord, ntango bokendaki, après beaucoup de temps ya kozala na mboka, boke libanda mboka, na niveau États-Unis, tokobaki papa chéri aza toujours na bafan mpe na bato baocontinue koaime musique na ye puis kosoutenir ye, parce que bagénération mosusu ebotami. Bien sûr, bomoni bino mo bomonaki baimage. Les images ont parlé d'elles-mêmes. D'elles-mêmes. Donc bomonaki concert, baimage ndenge ezalaki, osenti ke non, bato bazali vraiment au rendez-vous. Bato kutu na baeurope baobenga biso, babami ah, États-Unis, bato banombre bafulu wana na États-Unis ezalaka te. Pourquoi? C'est parce que États-Unis eza mboka ya busy. Mboka ya baaffaire. Donc, tout le temps bato bazalaka tout le mouvement. Temps, tout le temps occupé. Eza ndenge moko na Europe te, mais osenti que malgré ça, mais bato bazozala au rendez-vous lokola concert eza na Europe. Donc pour dire que c'était à 100% ya réussite. Mais pourquoi pas Papa Chéri préféraki États-Unis au lieu ya kokende Europe, nde bato tu basi bafungoli nzela, bazobeta? Et puis voilà, Papa Chéri aza na bafan ebele na Europe. Pourquoi pas asalaki choix wana ya kobanda d'abord na Europe et puis après États-Unis? Non, en fait, eza Papa Chéri na sortie na ye wana alobaki il n'a plus le temps ya kozala derrière baproducteur. Ah ok. Que non, yo produire nga, sala boye te. So producteur amonani na ye, y a pas de problème. Le producteur amonanaki ya Europe amonanaki te, ya Amérique nde amonanaki. C'est ainsi qu'on est parti en Amérique. So producteur ya Europe amonani, y a pas de problème. Papa Chéri est là, azali wana mpona koservir bafan na ye, y a pas de problème, hein. Alors Rio, osali banzembo na bavocal na Wenge BCBG. Combien de chansons Papa Chéri apesi yo chance otia na orchestre wana? Natie banzembo mwa, natie Moke Katanga, natie Mal au cœur, natie Sangolo Makumaku, natie I Love You. Natie quatre chansons. Quatre chansons. Déjà na 20 ans, eza déjà quelque chose moko ya bien, bavocal mpe ebele. Mais Rio, avant que tocontinue, tosenga na yo mwa ndambu ndambu ya banzembo no wana mpo eperce, oyo eperce lisusu bato ebele. D'ailleurs, Sangulumba, nga mona alinga yango mingi. Et puis voilà, et puis tozonga mpona continuer te, mwa ndambu ndambu. Avocat défenseur nanga bakomisa ye baba, juge alingaki akata likambo yango sumi we bolingo megisanga nsuku nango nsima okenda nguya kolingeli mwana basouvenir nanga mokakatanga. Garde-moi dans ton cœur, bololo ya bolingo parfois lokola likasu, jamais okoyoka na monoko moto mosusu pamuna kati ya mungwa. Lelo tala sor na nga moseleke te, kolala na mokongo danger mokeka tenga. Abrite-moi dans ton cœur. Voilà, wana nzembo ya liboso. Azalaki na album nini? Ezalaki na internet. Internet, ok. Nzembo ya mibale ezalaki Mal au cœur. Mal au cœur, ok. Mal au cœur ezalaki Guy Roger Tonsia namonai kuna ebale ya motema na ngai yoko na je na kati kuna yo kolobela ngai malobaka ma te, maloba zomi te, liloba moko mami ezala pa je t'aime. Yo na ebale, nga na ngambo, Julie Weston. Voilà, wana Mal au cœur. Et puis Sangolumako. Wena munga nakatsoni kakisamu ikimina ikusanguluzaga manunga mamwina ayebi koloba hei, ayebi mpe kotambola. Tendresse eza bacaractéristique na ye lokola mvula na Équateur. Yango nga nakangama na ndobo ezanga pambu ngoya ozolele. Voilà. Après Sanguluma nde totie I Love You. Ok, ezalaka so ndeni? I Love You ezali uya yo, I love you Mathieu Mbumba, éternité ya bolingo, ata nzoto ekufi, amour ezovivre ata dalodela nakotinga mokaka Jili apela. Ah, ah, bifunda bolingo ate eza kilo, jamais bakomemisa yango na portere wo apesi yo bolingo nango fele. Soki eza moke, bakisa mpe na molimo. Oh. Bomoi nango simbi na maboko, soko nyati yango mabe, toluki liwa e Emerance Kapinga oya yo, I love you Mathieu Mbumba. Voilà quoi. Très bien, je pense que tosukisa na bavocal to Rio asala. Mais Rio de Janeiro, 20 ans eza quand même ebele. Alors bagénération mpo ebele ebotami. D'abord lelo ntango omona bajeune oyo babimi, baye mpe na vent mosusu ya musique, tu te dis musique évolue to bino nde boza ya kotelema kaka esika moko epa Papa Chéri? Nakopa question nge te, olobi? Plus de 20 ans pembeni na Papa Chéri, bagénération mpe ebele ebimi. Tomoni bahéritier, tomoni lelo bafali oyo azalaki na Quartier Latin, lelo mpe basali baorchestre na bango, lelo mpe esali mpe temps ebele. Mais bino boa toujours pembeni na Papa Chéri. Ntango ozotala sur le plan général na musique, Ozomona ke musique eya koavance par rapport bagénération ebotami to bino bato bwaka na kati ya baorchestre nde boza ya kotelema ndenge bato mosusu baomona. Mais musique eza koavance, musique eza koavance, chaque chose a son temps. Il y a eu d'abord le temps ya bawendo ezalaki, après bawendo il y a eu le temps ya ba ya bafranco, batabulei Rochereau. Après toye komona temps wana ye kokóma temps ya bazaiko, baviva la musica, empire bakuba. Après toye komona temps mosusu mpe ye koya ya bawenge, Wenge Muzika, Wenge ya Papa Chéri, Wenge ya Roi de la Forêt, Wenge ya Manda Chante, ya Blaise Bula, ainsi de suite. Sikoyo toyomona mpe temps ya ba ya ba ya ba Ferre, ya ba Fabregas, ba Héritier, ainsi de suite. Donc eza tant tolongo mpe na batemps wana ya baFerre, baFally, tomoni mpe susu temps mosusu mpe ekoya kaka na bameme période. Donc tomona baartiste bazo, parce que Congo eza orchestre, eza temps, eza pépinière ya musique, il faut dire ça. Bato bazo se limite wana te. Tomona mpe bahéritier bakomi, tomona babina file, tomona, tozomona baartiste bazoya mwa ebele. Donc eza ezolakisaki musique ezoévolue. Musique eya koévolue, mais balobi il fallait bino mpe botikela mpe bajeune génération na bamouvement wana baya, mpo bato baozelake baprésident, baleader oyo baza likolo babimisaka mpe bana. Ndenge tomoni Kofi epa na ye, Fally azali epa Wera, bana bazali, mais bato bakolela ti sikoyo epa JB nanu mutu moko te abimisi mutu. Et pourtant bino bolingi bovanda kaka na kati ya baorchestre, bomwa te bopesa mpe chance na bagénération eza koya. Non, problème eza yango wana te. Problème eza kaka ke Papa Chéri arépondaki yango l'autre fois wana, abi l'artiste ezali eza étoile na ye na savoir faire na ye, eza chance na ye na savoir faire. Donc ozo partager même avis ke ndenge Papa Chéri alobaki ke bana ya baprésident bazalaka te? Te, problème tokoloba mwana, oui, mais sikoyo problème okozala no mpe mwana ndenge tolobi mpe, mais mwana yango mpe mwana mpe osali no mpe eloko te. Mwana elingi mwana eza problème ezalaka ya talent ya motu, parce que totia se connaître ke bapapa Chéri mpe baza bana ya nani? Ma Wengi babima bango moko, bato tu. Alors eza chance ya motu, eza chance ya motu, savoir faire ya motu. Oui, quelqu'un peut passer par chez toi, mais soki aza na chance na ye te, so aza na étoile na ye te, akosala eloko te. C'est pas so totie mpe boye, omona mpe c'est pas tout le monde oyo bazala na baorchestre neti ya Roi de la Forêt, parce que Roi de la Forêt nde, forêt nde peut-être abimisi bato ebele. C'est pas tout le monde oyo bazala kuna kaka bazosala kaka bamerveille. Non, bamosusu mpe bazali oyo mpe basalaki mpe prouesse na bango na baorchestre wana, mais na bango moko mpe boye omona mpe esimbi te. Bazali, mais moyen na banda kociter citer eza te. Oyo oyo omoni balongwe na orchestre, basali esimbi, eza talent na bango, mais na chance na bango mpe. Voilà, okozala no na talent, mais soki oza na chance te, okozala mpe pa motu moko boye ya bien apromotionne yo bien, mais ntango okomi yo moko, chance wana, chance oyo ezosala te. Mais tomoni bato ya Maison Mère bayambi yango bien te. Mpo na bango ere wana neti Papa Chéri azotuka Werrason, parce que Werrason, mpo na bango bamonaki Wera aza na bana e kote ya JB nde bana baza te. Bato bamona wana neti JB attaqué masa na ye. Nga alingi okota na piste wana te, parce que Papa Chéri, Roi de la Forêt baza ba baza ba baexemplaire na biso. Donc eza koma neti leur parole contre le nôtre. Le nôtre. Donc mais nayebi kaka ke eloko oyo alobi, eloko ya chance na étoile ya moto, ça compte aussi, ça existe. Ça compte aussi, ça existe. Mais ri oza na expérience osakana te, olekani epa bajolino kezowa, olekani mpe epa Madilu, so nabosani te. Maintenant, belle voix na yo wana, belle voix na yo wana ezali ya mayele ozwi na bamikolo to mpe modèle na yo oyo yo moko ntango ozovanda ozoyemba oyebi en tout cas nga modèle na nga eza un tel, euti epai ya banani? Bon, oui, artiste nyonso to azala mpe na bapréférence na ye, bamodèle mpe neti Papa Chéri. Nécessaire de dire que Papa Wemba aza idole na ye. Donc moto mosusu akozala mpe moto aza idole na ye, maboyi nde koloba. Neti nga boye, idole na ngai azala Papa Chéri. Très bien. Eza te mpo oza na kati ya orchestre. Te, mpo na na kati ya orchestre. Eza mpe baartiste mosusu kutu bao baza na baorchestre mosusu, baa mpe baidole ya Papa Chéri, papa idole na bango Papa Chéri, bakokoloba bango boye te. Donc na nga, na ndenge artiste boye, nasepela na Papa Chéri. Na ndenge ya voix, idole na ngai ezalaka Luciana. Luciana de Mingongo. De Mingongo. Eloko nini olinga epa Luciana? Biloko ebele. Ala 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 wakuba Flora, papa yebisa ngai ya solo, moninga o Flora, osi obali banzasi mosusu, natika komiti ya susingo na bongo, absence moko enga na malade na kolela, bakomemela ngai yo ne perdema lobi na lelo di oo Flora oboyenga. Banzembo eza ebele. Nazalaka soki Eza banzembo, aza na banzembo na ebele ayemba, nasepela nango, nasepela ndenge après azalaki na Viva la Musica, na ndenge mpe aévolue ye moko. Donc aza idole na nga. Aza ye moko te, baza mwa ebele, mais oyo mpenza, oyo mpena ezalaki mpena préférence beaucoup plus, ezalaki bango wana. Mais Rio de Janeiro, lelo relation nini oza nango lelo na bajeune génération et puis na bandeko mosusu ya baorchestre mosusu? Non, bah, en fait, moi je m'entends bien avec tout le monde, hein, mais naza mpe na bapréférence na nga. Je m'entends bien avec tout le monde. Eza mpe na bamosusu oyo tomonana boye te, mais osepelaka nde na tala na ye. Bazali, mais nazalaka beaucoup plus fanatique ya voix ya Ferre. Ah ok. Fanatique ya voix ya Ferre. Mais cela n'est pas dire que bato lokola baFabregas basalaka misala na bango bien. Bato lokola bahéritier, nasepelaka na misala na bango. BaFally. BaFally Ipupa, nasepelaka na bamisala na bango. Il a montré, alakisi mpe l'exemple ya bien ebele oyo bato mpe baemboîte le pas. Coup de chapeau aux artistes, baza mwa ebele vraiment oyo ke à part bagroupe na biso touta bamaison mère BCBG, bango mpe baza ebele mpe basala, balakisi mpe batalent na bango. Coup de chapeau, félicitations, voilà. Mais ekomelaka mpe ya mo mpe boye, ovandi, olobi: bon, ndenge tomonaki deux fois Fally alongwe na orchestre na bango, aye pa na BCBG, ayembi. Ça vous est déjà arrivé ya kobeta mpe mwa tour, par exemple epa Fally, soit te pa entourage ya Fally? Ngai na nakenda na concert ya motu moko te depuis ça. Non, nazwi na nazwa temps wana te. Il peut y avoir un jour oyo nakokende, mais parce que biso tozalaka trop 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 pris. Biso obandaka répétition mercredi, jeudi, vendredi. Lelo vendredi déjà to na concert. Vendredi, samedi, dimanche tozalaka na baconcert. Donc na okende concert ya moto mosusu ndenge nini? Toza déjà na concert. Bato bakende na baconcert ya bato mosusu, ntango mosusu avandi, eloko moko akosala eza te jour yango, ake mpe concert ya baninga mosusu. Neti jour moko Héritier abetaki ya côté na ngai, nakende, me nzoka nde concert yango ezalaki concert ya mokuse. Leta nabongama, nakende boye, nakuti concert esesili. Wana tozalaki, ezalaki un certain lundi ou mardi boye, tozalaki na rep te, eloko te. Donc voilà, soki temps ezali mokolo te. Rio de Janeiro, osali banzembo ebele, bavocal ebele. Est ce que ose retrouvé na temps to osali pembeni na Papa Chéri na babiloko oyo osali par rapport à badroit d'auteur? So na me retrouvé. Soki oza kose retrouver par rapport à badroit d'auteur? Oui, mais, bon, au fait, ngai alingaka vérité. Défaut na biso baartiste oyo tobetaka na bokesa bato, défaut na biso ezalaka kos'affilier. Nano nas'affilier na société moko te ya droit d'auteur. Ah, tikoloba boye, Rio. Je te dis vraiment. Mais pourquoi os'affilier? Eza défaut na biso, eza défaut na biso, mais c'est, je crois que faudra banda kopenser nango déjà, naoluka mpe nas'affilier. Défaut na biso baartiste oyo tobetaka pa bato, soki otuni baartiste nyonso oyo bazalaka babetaka pa bato, défaut na biso ezalaka yango. Baprésident bapekisaka bino? Non, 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 eza défaut, c'est pas que bapekisi yo eloko nini te. Nous, on n'a pas fait attention à ça. Donc c'est vraiment un défaut mpo na nga. Il faut tosala na tosala effort, biso baartiste oyo mpe tozalaka, tobimisa mpe baœuvre malgré tozalaka epa bato, tobimisa mpe baœuvre, toluka mpe tos'affilier na basociété ya badroit d'auteur, tosala bien. Mais tomoni Blaise Boula, c'est vrai, tozalaka na likambo ya droit d'auteur. Tomoni Blaise Boula na Werrason, moi pourtant déjà par rapport à badroit d'auteur, Werrason abi ye Azali chargé à recouvrement, azobunda pour que baartiste ba se retrouver. Blaise Bula habite, non, il a fallu pas, et tout et tout. Quand même, oyokaki yango tant que doyen ya Wenge BCBG. Ntango omona baleader mibale wana par rapport ba droit d'auteur bazopotana, Rio de Janeiro ezolobelo nini? Non, ngai nakoloba kaka ke naza wana te, naza wana te mpona kocontredire baene na nga. Papa Chéri aza so mwana ya soki moto kwa roi de la forêt alobi eloko, Rio akocontredire neti nini, parce que baza bamodèle na biso. So moto lokola Blaise Bula, la même chose. Ce sont des, moi je suis pas leader, baza ba okende contredire bango ndenge. Mais moi conseil puis baba moi moke abetaka mpe mbunda. Lokola bozala place moko, boza bafrère, soki likambo moninga amoni eza mabe, faut kolia kokende yango na média mbala moko. Soki obenga na normal, en dehors ya bacaméra, discute yango, parce que vous êtes des amis, boza bapromotion moko, boza mpe bacollègue, bosala mosala moko. Pourquoi kokende kotraite yango, botrouve ke média nde eza place ya koarrange makambo? Non, média eza place ya koseko bacompte à rendre te. Média eza place bosi bosisi na nkuku nde boyo kopesa rapport na mpwasa, voilà. Donc bakitisa, batia na se, babongisa yango en famille. Voilà. Alors eza très bien, eza parole ya sagesse. Mais Rio de Janeiro, est ce que oza mpe na baartiste mosusu musicien congolais ovandaka bobi, ah, un tel akufa avant un tel, il a fallu azala? Ça vous arrive aussi de penser à Oui, cela? Oui, pourquoi pas. Neti nani? Pourquoi pas. Nous avons perdu moto lokola Pepe Kale. Vraiment. Avant, avant vraiment, moto lokola baza ebele, moto lokola Papa Wemba, ti lelo aza inégalable. Ezaki temps te oyo Papa Wemba akoki kotika biso, parce que baartiste oyo baza mpe bamikolo na ye bazali, ti lelo bazo existe. Donc Bamadilo Système. Madilu Système oyo azali patron na nga, vraiment il est parti aussi trop tôt. Bato lokola Balwambo Franco, oyi bato wana otanga, ils sont partis na fleur d'âge. Vraiment, oyo bato batiaka ka te. Bato batiaka ndeka. Oyo lelo bamokulu baleki bango na par rapport à baage bango bakufela. Mais bon, ils sont partis trop tôt. Dommage. Madilu azwaka ndeni, bokutanaka ndenge nini? Mpo Madilu, mpo Madilu déjà azalaki motu moko ya na ndenge ya barumba ya kosakana te, mais Non, Madilu ezalaki kaka ke bamusicien balongwaki ntango ye azali na voyage. Bamusicien balongwaki, entre autres Bababel, Bafofo le Collégian, Bavolvo. Volvo oyo akendaki na Zaiko. Alors que ye azali na voyage, ils sont restés, base révolté, balongwe na bango. Sikoyo fale ntango akozoya mbala moko, voyage moko boye ya orchestre ezali. Yango moni nga azalaki pa Jolino, vie na nga moko Hervé Ketro na Ngiringiri wana, naokende répétition. Nga azalaki chef, nazalaki lokola cofondateur ya groupe Jolino. Très bien. Nazalaki neti chef d'orchestre te, mais neti vice président. Très bien. Alors naokende, no naokende répétition, nakutana na vie na ngai Hervé na nzela. Oke Hervé, non, ake répétition. Ah, tika répétition wana, toke na biso répétition moko koto. Nga te répétition koto nini te, pa Madilu bato bazali, Madilu azoluka bato, voyage moko ezali. Ngabi me ngai aza na responsabilité monene na Pas Jolino. Jolino. Abi te, ocompare kaka Jolino na Madilu, ocomprendre. Donc aconvaincre, koconvaincre nga en tant que grand frère. Bon, nayoki ye, amemi nga kaka bongo, kaka na voler. Bato baozela chef Rio na rep, chef Rio aza te. Oza vie pa Madilu. Le chef de Rio aza te. À l'époque on était avec des Soleil Wanga. Et pas Madilu. Ouais, pas Madilu avec des Soleil Wanga, napesi ye mbote ebele. De Shai Ngenge, de Antonio Sampaio. Tozalaki wana mwa ebele, baozela ngai chef aya kopesa programme. Chef azoya te. Ah, mais chef n'a jamais été absent. Likambo nini? Nzoka nde bamemi nga pa Madilu. Nake pa Madilu, nasali test na ngai, bandimi na bango. Madilu aye koya siko semaine prochaine, azali na Paris. Ntango aye, bayebisi ye no baza kopesa ye rapport ya barep. Donc tosala recrutement bamusicien, mais ezosimba te. Ntango bazwi ngai, ah, petit Bobi, bozwi ye, yo petit, yo petit okoremplace babel, yo place mpena bato nakoa baniboma bayemba, bato lokola bamalage bayemba, yo koyemba bavoix wana bajompoi. Nabi naza na eloko kosala te, mosala na nga kaka nde moto akose défendre mpa na yo. Ameki nga boye, asepeli. Mekaki yo na nzembo nini? Amekaki nga na "Bolingo eleki nga Angela, ekotanga nazuwa maladi ye, nalinga mibali, lelo nasuki, nafukami epai na ye, carte de visite pamba opesa ngai, shongo langwisinga nawe papa, libala ekomi kaka nabondela, elongo ekutu kobondela ekomi nasambelaka, mokili ngo makambo ebele, nga nakanisa nini ye, asengi na Nzambe asunga ngai mpo navanda na shongo. Mobali ntango alingaka mwasi, mama, azongaka nsima te. Oh, oh. Namileli nzoto na nga, namikabi na Satana, namileli nzo abi. Oh, mais petit yango azo défendre. Donc azinga te, voilà. Mais ozwi mbala combien d'album epa Madilu Système? Peut-être défaut epa Madilu oyo esalaki nalongwa mpe ezaki yango wana. Epa Madilu tozalaki tozotravaille, mais ntango ekoma l'heure ya disque, Madilu ake na ye po tona babiloko totravaille, ake koluka barequin. Voilà, donc natikala koyemba disque pa Madilu te. Eloko olongolanga mpenza pa Madilu ezaki yango wana, ke non, nazotravaille mais juste ka orchestre d'accompagnement, mais ntango Madilu akolinga asala disque, ake na ye mpe bamasa na ye, baniboma, banani. Voilà. Ah, très bien. Et puis voilà, maintenant Rio de Janeiro, bakulutu wana, par rapport ya bamélodie na bango, par rapport ya bavoix na bango, est ce que inspira mpe yo mwa ebele? Parce que baniboma wana, ndenge outi koyemba na banzembo ya kosakana te na bakulutu mosusu, est ce que ozomonaki na musique ya lelo bavoix na bamélodie ya bakulutu wana ezozanga na musique congolaise? Bon, en fait ezozanga, mais pas nécessairement. Foka yango, il faut aller de l'avant. Oyo se esalami, se esalami, il faut kosala oyo mpe nano esalami te. Faut kobimisa mpe matoi eyoka mpe makambo ya sika. Ba bajeune na lelo bakota na profondeur. Te, yango nde eyaka discours bato balobaka tous les jours. Mais non, bajeune na lelo mpe baza na bamakambo na bango mosusu mpe baye nango mpe oyo mpe bamisi ya kala mpe bazali kosala te. Faut apprécier l'homme à son époque. Neti nini oyo lelo bajeune ya sika? Tokende nano na Ferre. Eloko nini Ferre aye nango lelo ya sika oyo kala esalamaka te? Po tu baoloba JB na Wera basi basala nini, basi basala déjà. Eloko nini yo omona ntango otala neti Fally, otali Ferre, obi baye na eloko nini oyo ezalaka te? Te, neti Ferre azo mikolo oyo eza rumba trap. Est ce que liboso ezalaki rumba trap? Ezalaki rumba trap yango ya ndeni oyo wana? Foto na ye, style oyo abimisi, est ce que kala musique ya chacho ezalaki? Moto moto abimisi style na ye. Est ce que massage ya motema ezalaki? Papa Chéri pa ye mpe na massage ya motema. Na moto azoya na eloko na ye, apport na ye. Ngai nakoki kodénigre artiste te. Bato nde bazalaka na biso, bamonaka neti ke baartiste ya kala nde bazalaki kosala mieux ke baartiste ya lelo. Non, artiste ya kala, oui, bazalaki kosala, mais ya lelo mpe bazosala. Lelo mpe bazosala. Preuve aneke lelo Héritier ayembeli bino nzembo moko lokola Kester. Ozomona, mpona kolakisa bino keno tala ye, voilà. Azongisi mpe mwa miso na nsima. Voilà. Mais est-ce que oyo, par rapport à baconflit musical, est ce que ozomona yama neti bapolémique na moi ya lelo koki kotombola musique na biso, ndenge à l'époque nde tomonaki JB na bawera kopotana, et puis ekoti même na bafamille, na bapopulation? Est ce que lelo polémique oyo baJB bazalaki nango na bawera, est ce que lelo mpe ekoki kozonga, ekoki mpe kofaire avancer musique? Te, oyo ya biso eza différent na ya bango. Différence eza na ndeni? Ya bango ekoma sikoyo na bainjure ya bilamba, kofinga na batata na bamama ya bato, kodéborde. Oyo ya biso wana liboso ezali kaka baconcurrence loyale. Sur le plan musical. La musical kaka. Mais oyo ya lelo ekomi bazofinga, bazokota na bavie privée. Epesaka bino mpasi makasi ntango omona? Nde mabe makasi, tozodéforme population. C'est pas bon. Mais so mwa conseil eza ya kopesa na eza déjà conseil napesi. Donc totala kaka, tokende to droit au but, tokende kaka na musique, tojuge bo mutu kaka na musique, tojuge na makambo mosusu te. Okomi mwana ya mutu tel, o mwasi ya mutu tel, o famille ya mutu, non, bongo te. Donc totala kaka musique. Totala musique. Mais Rio, tomoni Abraham Mignon, napesi ye mbote ebele esika azali, azwaka chance epa Papa Chéri, asala album na kati ya mouvement Wenge BCBG, JB apesa ye chance. Mais pourquoi pas bino ba doyen tisku bokosenga album te ke Papa Chéri apesa yo opportunité o créer osala album na yo tout en étant na kati ya orchestre ndenge tomona ye ba Reddy. Papa Chéri apesa biso chance. Papa Chéri alobaka kosala disque eza sujet tabou na BCBG te. Eza sujet tabou te, tout le monde soki oza libre okosala na yo. Sauf que Mignon Abraham azalaki pressé. Ah, ok. Ndenge nini bapesi ye disque, asala disque na kati ya mouvement. Ye a préféré alongwa na ye akende kosala en dehors ya mouvement. Alors que bato lokola ba Reddy ya Misi, ils ont fait ça en étant na Viva la Musica. Yo bapesi yo chance osala disque na kati ya Wenge. Mais yo olingi osala en dehors ya Wenge. Omoni eloko ezali mabe yango wana. Donc ndenge bapesaki ye chance osala disque, il a fallu ayembaka na ba musicien ya BCBG sans kayema. Parce que ya bapesaki autorisation. Ok. Fallait asala yango officiellement. Ye amoni ke non alongwa na ye mpona ye akoki na ye, eza synonyme ya kolongwa non. Asala mpe déjà plus de 10 ans, hein? Peut-être amonaki ke temps ekoki. Ah, peut-être, peut-être, voilà, peut-être. Yo plus de 20 ans ti sikoyo nanu idée wana eye te. Eza, eza, yango nazongi, nazongi koloba, bapesa biso occasion wana, bapesa biso permission wana, sauf que moi naza nanu prêté. Oza prêté par rapport à ba chant? Ah, ok. Naza pressé te. Kosala disque ezali ezosenga makambo ebele. Ezosenga kaka ba nzembo te okoti studio, non, ezosenga ba contact ebele, lelo ezosenga makambo ebele. Alors, mokolo na omonaki nakokisi makambo wana, nakosenga patron na ngai avec bénédiction na yo, nasali, y a pas de problème. Rio de Janeiro, ozalaki epai ya Jolino Kezowa, moto moko amemi epai Madilu, okei mpo otalaki ba paramètres, mpo Madilu c'est un grand, et lelo na ndenge masolo ezokende na jeune génération, parce que oza na belle voix oyo bato tu basepelaka nango, soki lelo Ferre to Fally moto moko ayo proposer yo na belle voix na wana ebongisaka mpe ba cœur, okende, okende to okende te? Non, mais makambo yango c'est esalama déjà. C'est esalama déjà, Ferre asasenga papa chéri. Et puis asala bango mpe mbala ebele na télévision. Ferre Gola. Ouais, akona koyemba na Rio, cette fois-ci na Rio, mais problème nde ezalaka emploi du temps. Ah, ok. Il y a BCBG, nous sommes très, très, très occupés. Emploi du temps à BCBG comparativement par rapport à quoi? Emploi du temps il y a, il y a Ferré. Et c'est coïncident qui était. Mais il y aura un jour, tant mosusu, que l'emploi du temps est comme ça. Oyoka kaka tosalaka eloko ya bien, po ça, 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 déjà permission. Eloko ya bien kosala nango, y a pas de problème. Alors Rio, ba vocal na yo. Vocal oyo ebouja monde, eza totimola libolo. Tosenga sikoyo mwa symbiose ya ba vocal oyo osala oyo epersa bato, et puis tokozonga na question ya nsima par rapport ya belle voix na yo na ba cœur. Ah, ba vocal eza ebele, eza ebele, tosala ba je ben pia na vie ya mbango mbango bakozonga na nzela. Patrick Bologna ba bomoi ezali kaka mbongo te, ezali se mosala, ezali pe mayele, ezali se bomoto, ezali se bwanya, eza ebele, eza lokola ba, mwana moto to melise libele na butu na tongo tongo kolamuka kotuna wapi baboti baye. Ernestine Mambwe na tayo kende. Eza ebele, eza ba, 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 ba vocal eza ebele, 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 ebele. Neti awa boye tosali vocal. Soki omoni nkoba na mur, yeba aza na nkolo na ye. Je vous dis, Djel Kikita est le mien. Sorozo Mirozo, Gije Deme Dada Kanda na ne wanzala. Ata kwisi na kati ya balazaka na posa ya komela mai. Je t'en prie Odombaki, comprends-moi. Tosala ba mwana mototo. Eh, mwana wana sina Petit yembaki. mwa libulu. Eh. Gabanga tayeba mokili Nzambe etondani mingi na bayemi. Bamona na molongani bakosala nyonso po te bokabwana. Wana nga na bo, na bo, o, na boyo. Arido kolo, Romelo kwa ikondo. Souverain leader, ale batantu ngai na bo. Yo sente monangani, neli bomei ngai na bo. Timola, libulu tabombana. Bato oyo, Toza koscandaliser. Voilà, bavocal eza mwa ebele, esalisali quand même na nini. Très bien. Alors, Rio, émission moko bato batalaki dernièrement, oyo tosalaka na oyo ya suka, je me souviens à l'époque, obetaki quand même histoire ndenge bozwaki Héritier Watanabe par rapport à makambo bato bakomaki kowelela ya bapremier fils, badeuxième fils. Na kati ya émission wana otémoignaka ke Héritier, papa chéri azwaka ye à l'époque, mais ayebisaka, alobaka atanga classe, azwa diplôme, ebongo barécupérer. Ntango boke poto, atikali na nsima ke epai ya ndeko ya papa chéri. Est ce que okoconfirme yango lelo? Bien sûr, bien sûr. Lors ya dislocation ya maison ya papa chéri na Roi de la Forêt, papa chéri asalaki recrutement. Héritier Watanabe epai ye. Na kati ya recrutement wana, parmi baretenu, Héritier Watanabe mpe était de la partie. Wana ane nini wana? Eza 97, 98? Une année avant l'an 2000. Ok, donc 99. 99, voilà, 99. Il était encore, le problème déjà qu'il y a eu, il était encore gosse. Héritier Watanabe. Et puis azalaki na, il fallait asala examen d'état mpona kondima ye. Bati bandimaki na bango ye na orchestre, il fallait asala examen d'état. Papa chéri abi: petit, otika examen d'état mpo voyage, okende poto, ope ozoparaître moto ya mayele. Non, tikala, sala examen d'état, bavoyage ekozala nango kaka. To voyage, ntango tokozonga, ozala nano na mouvement, c'est pas un problème. Héritier lokola amonaki loin vraiment te, amonaki neti ba batie mwa neti batie mwa kala, mais lelo esalaki ye bien. Atikalaki, azwi diplôme na ye, acontinue mpe baétude na ye. Parmi baartiste oyo mpe baintellectuel oyo bazodefendre mpe biso intellectuellement parlant. Alors en dehors yango wana, et puis côté mosusu mpe ayaki kosala mpe chance, ntango ake mpe na orchestre, ntango omoni ke biso tozowumela, asepeli na ye te, akende na maison mère. Na maison mère mpe il a bien évolué. Yango lelo atrace chemin na ye, yango lelo azorécolte. Donc toloba mpe quelque part Héritier Watanabe, ata facteur chance eza, mais aza mwana ya Salvatore de la Patrie. Bon. Musicalement parlant. Te, parce qu'il n'a pas vraiment évolué. Il n'a pas vraiment, bato bayebi yango te. Ayemaki disque nini na BCBG? Non. Mais abetaki concert, Mais il a mpona passé, il a passé par par Wenge par BCBG. Wenge BCBG. Il est parmi ba retenus ya papa chéri. À l'époque, il y avait Jules Cubens, le commandant de PPU, Chai Ngenge, Ngenge ya Tro Ibuba, Voilà, Héritier Moto na oyo. Watanabe, Héritier Watanabe et Rio de Janeiro. Ba retenu ya papa chéri ya chant, c'était bango wana. Est ce que Héritier abetaka mpe concert moko na Palais du Peuple? Bobetaka ye? Ouais, oui. Na Palais du Peuple. Avant bokende poto? Avant tokende poto, lere wana azali na orchestre, ayembaki mpe na concert wana na Palais du Peuple. Très bien. Donc eza confirmation, je pense que bana poto, Pichu Mangaya na club oyo tutu bolandi yango. Donc Héritier Watanabe botika tembe, ye moko mpe ayebi ke abanda na BCBG et puis après ake pa Werrason. Boki confirmation à Rio de Janeiro tant que doyen. Alors Rio de Janeiro lelo, programme en mouvement, tomoni mouvement, bato bauti Côte d'Ivoire, Richard Kabala napesi moto ebele esika azali, baye koluka su papa chéri pour ke na mois de septembre abeta na Côte d'Ivoire. Yo beta autant mposala mpe bavoyage ebele na papa chéri na Côte d'Ivoire. D'abord, ntango bokokaki son wana, sentiment na yo ezalaki nini? Non, ezalaki kaka ke nakende korevivre susu public ya Côte d'Ivoire. Mais sinon tokende yango déjà, tokende yango déjà, tozwi mwa temps ebele na makambo, tosillonne mpe mwa mingi. Donc tokenda déjà Côte d'Ivoire wana À plusieurs fois. Plusieurs fois. Cette fois-ci mpe soki producteur, lokola producteur amonani, ya pas de problème, tokende tosepelisa bana. Po papa Terre azoli yango ta tara mois, toza juin, mais bazoprépare yango ntina septembre pour que concert wana eleka na kitoko, pour dire que bozala vraiment événement. Ekozala bien, ekozala vraiment bien. Alors de Janeiro, tokende presque na kochute. Lelo bato balanda biso na 4 coins ya monde, nini baretenir ya Rio de Janeiro et puis ya Wenge BCBG pembeni na papa chéri? Non, Bocontinue toujours kosoutenir orchestre na bino BCBG, for the best of the world is a big, is a big, voilà, orchestre monene ya mboka na biso. Donc Papa Chéri, soki oponi Papa Chéri, oza na tort te. Papa Chéri, c'est un leader visionnaire, un leader ya motema monene, un leader moko, voilà, naza aza na bato ebele. En fait, naoloba te kaka mpo nazalaka kuna mpa na ye. Donc voilà, bosoutenir musique ya BCBG, voilà. Eloko kaka nakoloba yango wana. Numéro na ngai ezali 09 soki Oui, pourquoi pas, apesa, eza émission na yo. 09 98 85 26 63, 09 98 85 26 63, voilà. Très bien. Alors, on est arrivé à la fin de cette émission, Rio, mais na aussi c'était ça qui n'a posé le mot elinga par rapport à comportement na yo. Ozalaka na douceur, kanda na yo monanaka boye te. Eloni olingaka te na vie? En fait, ngai alingaka droiture, nalingaka lokuta te. E nga moko mpe personnellement nakosaka difficilement. Nakokaka kokosa te. Ngai alingaka oyo eza logique, oyo eza logique te, nazalaka contre, naza ennemi nango, voilà. En tout cas, merci beaucoup. On est arrivé à la fin de cette émission. Je vous signale qu'on avait reçu pour vous l'un des grands chanteurs de tous les temps. Ah, donc, l'une des meilleures voix de la République démocratique du Congo. Il s'agit bien du Rio de Janeiro. Parce qu'il ne faut pas attendre que quelqu'un meure pour vous féliciter. Je crois à travers voix na ye na banzembo ebele, soki poser voix, surtout dans le cœur. Il y a Wenge BCBG. Donc, ils ont moko incontestable, moto akoki koboya yango aza te. Merci à vous tous qui nous avez suivis. Merci à nos amis de Club Oa depuis Paris. Merci à notre ami Deo Gracias qui était derrière la caméra et la réalisation de cette émission. Nga abwaki mabanga te. Bazali, hein? Bon, bah, on a voulu en profiter déjà pour passer mbote na Patricia Atati Osakano na Londres wana et ma soeur, mon grand frère Omar Osakano na Londres, et je n'oublie pas ma tante Assi, hein, depuis Paris, et pourquoi pas aussi à Onassis, hein, Onassis Chibangu depuis Paris aussi, na pesi mbote ebele, et puis Kabasu. Oui, nga na pesi mbote trop na Alex Zara, un Brazzavillois qui se respecte. Très bien. Na pesi mbote trop, na bon Alex séjour. Zara, na pesi mpe mbote ebele. Bon séjour na Kin. Voilà, na pesi mbote trop comme ça na administrateur Mathieu Mbumba, mwana ya Paris. Vieux na ngai Jean-Pierre Mongala na bosani yo te, Serge Pava, le prince de Paris. Hein, napesi Jeti Malou, l'homme qui détient la canne de Moïse, en direct des États-Unis, Eddie Kamina, hein, le dinosaure, Guijou Maëla, Tobo Sanité, voilà vraiment moi ebele, bah, na ndenge ya Kinshasa awa napesi petit na ngai Didier Mpiana, tonton Stemay, napesi mbota trop. Napesi mbota trop comme ça na Igo Nzanga Mobutu, l'aigle de Kawele, napesi mbota trop, napesi mbota trop na Zadio Mulumba, napesi petit na ngai Boto, hein, mama sociale, mama Boto, en direct de China, napesi mbota place azali, vraiment baza mwa ebele. Baza mwa ebele, baosila nyonso. Voilà, te. Tosila nyonso tu te. Anto Sakanu, ma soeur, bambote ebele na Londres. Voilà, je vous aime beaucoup, bana Londres, bana Paris, bana États-Unis, partout. Nalingi bino bocontinue kosoutenir orchestre na bino BCBG, donc vous ne serez jamais déçus, quoi. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Rio de Janeiro. Merci à vous tous qui nous avez suivis. On se retrouve prochainement pour un autre numéro de l'émission Sensation Plus. D'ici là, restez branchés sur votre chaîne. Bye bye.